eza malade. Malade église à Congo, ils ont division entre les serviteurs de Dieu. Les hommes de Dieu ne sont pas unis. Et ceux qui musala nzambe moko mutakoki kokamba lingomba ezali un ministre accompli. Signifie prophète ya kombote pour prophétiser, pasteur ya kombote pour bazo benga ye pasteur, mais moto oyo nzambe apakoli mafuta na misu ya batu ba confirmer auto bengaka consécration. Donc to célébrer yango to kumisa nzambe okomona mususu na ngambu na ye alobite wana eza bamaki ona eza nzambe te. Alors premièrement, j'aimerais d'abord dire que l'église à Congo est malade. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, selon l'heure que vous nous recevrez chez vous. Et vous n'êtes pas trompés, vous êtes sur Congo Suisse TV, la chaîne qui vous informe, chaîne où alors devant vous, vous avez votre humble servante Anne Servadi. Et vous les Servadiens et Servadiennes, je sais que vous êtes déjà là. C'est la émission Nabino pour un nouveau numéro. Alors pour ce numéro, nous saluons vraiment notre boss, Papa Nabiso ya bien. Alors maître John Bisiko vous êtes au Pesiombote. Je salue mon superviseur Papi Lokongo Topesi Mbote Bisiko Zali et toute l'équipe technique Topesi Bango Mbote Mingi. Là nous avons Enoch Mbala na caméra de bozo image bien boeza Enoch Mbala mtawasa msana ye bien tozali na Ozemido énergie yazala toujours ma casière nyoso benga ta 0 heure sa émission. Et nous avons aussi Gelor Ngasele balobi yaza mwana muteke mais nzolo ko eza na ngote. Ça c'est l'équipe technique ya makasi ya Congo Suisse TV au Bozolanda. Alors lelo tomemeli bino nouveau numéro. Nous allons parler sur les églises et les serviteurs de Dieu en RDC na Congo na biso ba mangomba pe basali ya nzambe lelo nde tozolobela bango. Et aujourd'hui toyambeli bino votre humble aussi serviteur oboroye baye na osenga na Enoch Mbala caméraman a bien azulanga déjà invité nanga. Alors pendant qu'azo zoyer invité na biso a se présenter moko. Bonjour monsieur. Bonjour. Oui, on se présenter ben internaute na biso baye bayo Kombo Nayo et ministère Nayo. Oui, à vous la parole. Merci, je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Par la grâce de Dieu, je suis le berger Glody Kidimbu. Je suis fils de l'apôtre Josué Kongolo de l'église Centre évangélique Gilgal. Nous sommes dans la commune de Lemba Salongo et je suis très ravi de passer dans cette émission. Alors, Nzamba Pambola Biso, nayebi que journée à l'élo, eza bénédiction pour na yo mutozolanda biso, na pesio nzela o pesa biso chance ya kolanda émission oyo po ozala muto ko bénéficier na o Nzamba lidi oyoka. Alors, très chers internautes, quand on est bino, les loto yambebino mosali na nzambe otokolobelela les églises eux les serviteurs de Dieu nakati ya engumba na biso surtout ya Kinshasa. Alors papa berger Glody nayebite po na yo koiko limbolela biso botamboli ya mangomba nakati ya engumba na biso ya Kinshasa. Ozomona yango ndenge nini etamboleli ya lingomba tolobaka lingomba te po mangomba ezebele yango tolobi etamboleli ya mangomba ya engumba ya Kinshasa na biso po na yo koki ko loba yango ndenge nini. Est-ce que tamboli yango eza aliment to toza mwa pembeni to ba mususu baza pembeni ba mususu baza penza aliment to ndenge nini. Merci servante Anna. Nabandi pour nangai avant nalobela question tuninga, j'aimerais bien d'abord définir la différence qui est entre l'église locale et l'église corps de Christ. L'église corps de Christ, c'est l'église par laquelle oyo bana nzambe nyonso bazo constituer nzoto oyo to bengi corps de Christ. Maintenant à part wana nde toza na l'église o ba bengi l'église locaux nde to bengi yango église local par rapport à bamangomba nde tomona na koki kotanga ba kombote ezebele. Alors nayebi ke mutuna wana esepelisi bato belé bazolanda biso parce que etamboleli ya mangomba lelo to pe ya église lelo ezali kokamusa bato mingi pe ezali kopesa face. Ce qui nakoki ko répondre maintenant question na yo
nakoloba église à Congo ezali malade pe ezali na makambo oyo ezali koboma église à Congo lelo ezali mwa makambo ebele oyo ezosala basala nzambe tozo travailler mais avancement ezate trop de critiques. Et premièrement, moi je dirais que l'église à Congo est malade église à Congo ezali division entre les serviteurs de Dieu. Les hommes de Dieu ne sont pas unis et ceux qui musala nzambe moko azosala eloko ya malamu. Au lieu to célébrer yango to kumisa nzambe okomona mususu na ngambu na ye alobi te wana eza bamaki yona eza nzambe te. Alors premièrement, j'aimerais d'abord dire que l'église à Congo est malade. Alors, très chers internautes, je vous rappelle toujours que Bomi Bungisite, vous avez vraiment na kati ya chaîne YouTube na bino ya bien. Congo Suisse ya maître John Boss Nabiso. Alors boyoki papa Glody berger Glody alobi ete église Nabiso ya Congo surtout ya ngumba Kinshasa obiso tozali eza penza na maladi mingi. Alors maladi yango pe toko découvrir yango awa elongo na bino. Alors papa Glody berger Glody okoki ko symbole la biso na mwa muke po yo penza na kati ya nzungu ya masolo yango penza yebisa biso penza nani nde akoki kokamba lingomba eza berger pasteur apôtre prophète évêque nani penza nde azali mutu oyo akoki kokamba lingomba pas seulement ba titre mais na lolenge oyo oyebeli nani nde akoki kokamba lingomba. Merci pour notre mutuna wana servante Anna. Je pense que tangu Yesu ayaki nase na moi oyo a pesaki o ezalaki lotomo epa ya ba apôtre bato liboso mais pour nanga nakoloba ndenge makomi ya nzambe lobi na mukanda ya Ephésiens que tozali na 5 ministères. 5 ministères wana tozomona ministère o ezali ya doctorat pour na ba docteur. Tozomona ministère où ezali apostolat pour na ba apôtre, tozomona ministère où ezali apostolat pour na ba pastoral pour na ba pasteur, tozomona ministère où ezali évangélique pour na ba évangéliste, pe tozomona ministère où ezali prophétique pour na ba prophète. Mutu akoki kokamba lingomba ezali un ministre accompli. Signifie prophète ya kombote pour azo prophétiser, pasteur ya kombote pour bazo benga ye pasteur, mais moto oyo Nzambe apakoli mafuta na misu ya batu ba confirmer auto bengaka consécration. Donc il faudrait mutu oyo akamba lingomba a passer d'abord na consécration et sika oyo ba confirmer mais malgré ça appel na ye et outaki déjà outa libumu ya mama parce que Dieu nous appelle pas lorsque bazo consacrer biso mais Nzamba bengaka biso outa libumu ya ba mama na biso mais pona kokoma mukambi et sengeli ko passer na nzela ya consécration. Donc mutu oyo akoki ko kamba lingomba ezali un pasteur, un docteur, un évangéliste ainsi de suite mais à condition azala mutu oyo aleki na kati ya consécration. Très chers internautes boyoki papa na biso Glody berger alobi ete mutu oyo aleki na kati ya consécration yende akoki kokamba lingomba pe moto akoki kokamba lingomba za moto apona miuta libumu ya mama eza teke moto oyo o biso to monaka te o to biso to yebi kaka nde bango nde bakoki kokamba lingomba te amanyoli yango penza malamu nani akoki kokamba lingomba pe boyoki biyado na ye papa Glody pona biso batoyo tozotala na kokena lingomba nini mosala nzambe wana zaka ndenge nini siko tokoyeba moto yango ndenge nini ke moto oyo penza ye oyo penza abongi penza ete na kambama na ye naza na se ya makolo na ye penza nde na tambola na ye tokoyeba penza moto yango ndenge nini penza nayebi te manyolela biso penza mosali oyo penza oyo ye oyo toyebi ke yende penza soko fai na makolo na ye oza penza na bonne route. Bon, je dirais premièrement faut que bon de l'Nzambe. Il faudrait d'abord prier le Seigneur atalisa yo pasteur nini oyo okoki ko sambela na église oyo azali ko kamba et deuxièmement tant obondeli Nzambe atalisa yo pasteur
oyo akoki kokamba yo, il faudrait aussi olandela message nini oyo ateyaka, parce que lelo batu mususu bazolanda ba église parce que batu bazebele na kati église wana te, ezate pona batu bazebele ndefo kolanda batu, ezali esika oyo liloba ya solo ezali kote ya ma nde esengeli kozala, nde wana de critères na koki kopesa fo kobondela nzambe atalisa yo musali nini ya nzambe oyo koki koluka kozala na makolo na ye to kosambela netonga oyo yazali kokamba, et deuxièmement koyeba liloba nini oyo azali koteya. Très chers internautes, Toyoki, Papa, Glody, Berger, Kidumbu, ndenge yebisi biso nani nde penza okoki koyeba po ozala na makolo na ye, oyeba d'abord message na ye eza nini, ndenge ayebisi biso po oyeba bokitani na ye, bolandisami na ye alandaka nini, ye penza asalaka nini. Yango nde bana nzambe ebele bazobunga mingi bazolanda bipai oyo bato bazali ebele ndenge papa ayebisi biso. Siko papa nakoti mpena na kati na bino bino basali ya nzambe olimbolela biso mpenza oloba mpenza na bosolo nyonso, est-ce que landa motuna na nga malamu papa, est-ce que liloba to pe message oyo bino basali ya nzambe bozo memela biso lelo eza penza lilobo esengeli maloba wana obino bozo te ya biso butu moyo, est-ce que bozo préparer biso penza na rendez-vous nankolo? Merci pour la question. Je pense que esika malala ya malamu ezali ya kopola pe ezangaka te. Pona ngai na koloba ezana basala nzambe oyo bafukami nanu te liboso ya bal pona ko servir ye bazali. Et batu wana bazali o bakoki komema liloba oyo koki ko préparer église corps de Christ pona kokende konetolama kokota na lola. Église wana ezali oyo pardon, batu wana bazali basala nzambe wana bazali pona ko préparer église bazali. Très chers internautes, batu oyo bazo préparer église bazali, batu oyo pe bazo mema na libunga bazali. Donc tomi yebela kaka ndenge toloba kaka to yebela to ponesika malamu pona ko sala musala ya nzambe. Papa na biso nalingi na tuna yo lisusu boye, est-ce que ebi ke na monde na bino bozala na barando par rapport à peut-être que na yebite okoki ko informer nga bon lokolo bina informer yo parce que nos très chers internautes bayebi eloko nazoloba parce que nasala musala pona bango bozawana les servadiens et servadiennes na kati ya Congo Suisse TV bozolanda. Papa lobi na limbolela e penza barando yango eza nini, nga na yebi eza na ba leader nde bobengaka ba leader mususu asedaka cher te, so aza malade mieux vaut kutu bati ata CD batu batala ata CD ya mateya na ye ya kala to pe azana batu na ye oyo akoki ko cédele cher. Donc cher est comme on dirait personnel, donc ezana ba leader oyo ba personnalisa cher, donc soki azate mutu musu akomata te. Or musala ya nzambe eza avec diversité, eza musala ya mutu moko pona nkembo ya mutu moko. Sikoyo manière wana ya ko travailler ya ko boya pe baninga ba manyola pe liloba na kati ya lingomba liboso ya peuple na ye oko pona yo mona rango ndenge nini eza nango normal ou bien eza eloko moko un peu étrange? Bon pona ngai na koloba avec respect parce que eza na baine o babanda musala nzambe liboso na biso. Donc quand je parle comme ça, ce n'est pas l'impolitesse spirituelle, mais c'est juste manière eza ya malamu te. Pona ngai na koloba ke eza malamu te ke musala nzambe esika azali visionnaire, aza pasteur responsable tangu abeli to aza na voyage olie ba pesa basala nzambe mususu o bazali na sima na ye ba
te liloba na nzambe bazwi CD ya kalabati. En tout cas wana eza kokomisa musala nzambe na esika ya nzambe parce que tangu musala nzambe azate azana voyage tope aza maladi elakisi te ke bazwa CD na ye ya kalabatia esengela bazwa mutu mususu ba remplacer na place na ye eza te ke mutu wana nda komi visionnaire mais eza juste bon nakoki koloba eza ki mutema mabe pona nga eza ki mutema mabe et deuxièmement eza égoïsme ezali égoïsme et pas nzambe loko wana sepelisaka ye ata mukiete tangu ozali maladi oza na voyage esengeli te ko sinda batia CD mais sengeli koloba soit mpaya aya koteya soit mwana bongo siko soki okopesa mwana ateya te inutile olobake baza basala nzambe parce que nzamba poni bango meyo liko pesa bango place te koma ba bakoyebake baza basala nzambe aussi longtemps bazoteya te. Très chers internautes, Tozana Ponabino, nous continuons dans notre émission Les églises et le serviteur de Dieu en RDC. Vous êtes sur Congo Suisse TV, chaîne Nabino, Informa Rabino, et c'est la Rabino Moussala bien. Et nous saluons encore le président, le boss, le maître John Nangana Lobona Mwali Kukuma Mukepo et puis Mapena Malamu po batubayo kapena ke tozolo bela boss John Oyatam Saramsala Malamu. Très chers internautes, c'est très sérieux. Et ça sérieux maramolo les canéglis surtout na ibakin awa je vous dis toye balisute mutu mutu kote na makamon pena makasi. Alors Berger Glody. Nayebi ete otala rappel moi Bililit. Touti na ba confinement. Chef de l'État Nabiso, monsieur Antoine Tshisekedi, a outil ko déconfiner. Mais déconfinement, on dirait ça le mi mwandambu mususu ba repousser. Na kati ya bato yo baza bako sukisa déconfinement église eza na kati. Okoyi koyebisa biso ero recevra ki nini parole wana que tel est fondé, tel est fonctionné, tel est comme boy. Alors les églises, premièrement, je salue les garants de la nation, notre président, Papa Félix Antoine Tshisekedi, là où il est, Zamba Pambolaye. Premièrement, Naoloba, Bayebaka Mkonzamboka ya solo, Oya Sambelaka, na motema na ya kofungwa mapona makambo etali makambo église. Alors pona ngai premièrement tangu président a annoncé que l'activité nyo se fongwami avant même a annoncé que église e fongwama le 15 août tangu a annoncé ouverture ya makambo nyonso esalaki nga d'abord esengo na pambolaki nzambe na bandeko tozalaki na ndaku elongo et nakoki koloba ke kofongola église le 15 août na sima ya biloko mususu oba fongoli ezo déranger biso na eloko te bien que pona batu mususu esala pasi ndenge ni ba kofongola bar liboso église fallait église boye na boye. C'est pardon papa. Na spiritualité bo monya onde ni po bino kuna bosaka na raté okoka eza accomplissement ya tel eza accomplissement il est écrit. Bon pour moi personnellement nzamba lobelinga eloko te par rapport ya kofungwa manango menayebi kaka ke Nzambe na 2020 akosala makambo asika na ba oyo bakotambola na kobangai. Très chers internautes, on a toujours pour Nabino, une émission Nabiso, les églises et les serviteurs de Dieu en RDC, plus précisément dans la ville de Kinshasa, là où nous sommes. On a toujours une émission Nabiso et là c'est votre humble servante Anne Servadi et vous les servadiens et servadiennes, je sais que vous avez bien non abami tuna Nabino nyonso oyo botuna rabiso. Alors papa Berger Glody kobotama ya beglize ezobotama zela na nazonga na mwa mukesima mutu azala na ministère na ye eza na bato mosusu mpo abima fo aleka quelque part bona yebi te bato wana oyo babimaka awuti quelque part abimi eza nyonso ezalaka rébellion ase rebelle contre papa to mosusu ezalaka destin.
to mingi il ne faut pas kosala bongo to ndenge nini po ba église ezobotama mwa mingi bokolala bolamuki mwa selile mwa nini mpo na yo eza botomboki ya bamisusu to eza badestin to eza normal ou bien eza na mwa eloko moko eza wana. Merci Servante Anna. La sepeli premièrement la thème ya émission na biso les églises et les hommes dédiés en RDC. Et soko landi malamu ne bandeli émission na yebisaki eloko moko eza na maladi oyo ezali koboma baeglise na basala nzambe ya Congo et napesaki eloko ya liboso division mais ntango olobeli nga eloko ya mibale par rapport ya kobotama ya baeglise ebele na Congo nakoki kobakisela yo maladi ya mibale po ezali koboma église na kati ya mboka na biso ezali l'impatience spirituelle. Basala nzambe toza lisusu na patience te bakomi impatient makasi. Il suffit omona mutu asali 2 ans na kati ya vie chrétienne azana don ya prophétie azana don ya guérison alobi ke ngai pe déjà nzambe apesi ngai ya ngai fona kende na banda. On ne commence pas l'église parce que ozana don, mais on commence l'église parce que Dieu t'a parlé. Et si Dieu t'a parlé, a confirmé yango et pas ya basala nzambe o baza likolo na yo. Donc pour ngai eza désordre spirituel pe ezali sentiment ya molimo te mais sentiment moko charnel o ezali ko pousser batu parce que hormona plus l'église eza na Congo mais plus kindokezo silate kindumbezo silate alors que basala nzambe toza batu oyo tangu l'église ezo komebele na mboka fo makambu mabe ekita. Très chers internautes, balobi tango ba église pe ezo fulu kanengumba na biso pe makambo mabe pe ekita. Mais biso ba etofanda na kisasa to komona makambo ndenge ekoleka na ba église ekotondaka pe makambo mabe ekokendaka toujours liboso. Alors ça veut dire Papa Berger a utilisé terme moko alobi désordre spirituel. Donc dans la spiritualité, il faut aussi avoir de l'ordre. Nassir, vous comprenez, très chers internautes, vous êtes là sur Congo Suisse en train de suivre votre émission, les églises et les serviteurs de Dieu en RDC. Tozoko ba toujours dans émission Nabiso, na caméraman Nabiso ya bien Enoch Mbala Azawana et avec Ozemido énergie na c'est vous sentez que énergie ça makasi ya kosakana te et avec Gelor Ngansele balobia za mwana muteke e kasi na nzoto na ende nzolo ko ezalaka te sans oublier les superviseurs na biso Papi le Congo un bon superviseur alors il fait bien son travail. Nous sommes là en train de continuer dans cette émission et vous n'êtes pas trompés, vous êtes sur Congo Suisse TV en train de suivre l'émission intitulée Les églises et le serviteur de Dieu en RDC. Papa Berger Nabiso. Oui. Tolo banane. Tokitama muke po to tolo ba makam na biso beno ya kati wana. Ya biso teme ya bino basala nzambe. Bino basala nzambe comportement na bino. Surtout basala nzambe baloba ko bayebana wana. O basala ba kombo évêque apôtre évangéliste est-ce que etamboleli na bango oyo po yebi wana oyo kakawana ba père spirituel etamboleli na bango penza pona yo omoni yango ndenge nini est-ce que bazo tambola kaka yenge bene lokwa papa adi na bala paix à son âme batamboli vraiment bongo ya solo. Je pense que na rozala poli na réponse nanga parce que aujourd'hui mes collègues jeunes serviteurs ne savent pas répondre à certaines questions où ils concernent l'élite spirituelle. Et nakoki koloba misusu o bakambi biso bazali kotambola na lolenge sengeli kasi misusu bazali kotambola na lolenge esengeli te. Donc so nako répondre yo bongo ezana misusu bazali kotambola na ndenge sengeli mais misusu bazali kotambola na ndenge esengeli te. Maintenant bisa bande ko na biso parce que tozolobela o etali Congo pona makambo ya Nzambe. Na bisa ba Congolais nyonso bazolanda ngai, ce n'est pas dit que pour mutu moko o aza musala Nzambe akwei nde basala Nzambe nyonso bakwei. Et je pense pas que soki musala Nzambe akwei akotelema te. Na makambo ya Nzambe ezana batu oyo bakweyaka
mais batelemaka. Et ce n'est pas que pour musala nzamba kwei nde basala nzambe nyonso baza mabe. Mais nazo soutenir te ko kweya ya basala nzambo bazo kweya. Nazo reconnaître que ezana bato bazo kangamana nzambe na ndenga bien, ezana bato pe bazo kokate bazo koma ko boiter na kati ya marche chrétienne na bango to na kati ya ministère na bango. Soki nakoki ko répondre. Oui, oui, très chers internautes, c'est tout ça, on a toujours Konabino, Boyoki et Yano, ya berger na biso Glody, Nenge Ayano, ya lubi ete, ezali pe na batata, bakulutu, na mosala nyoso bakulutu bazala, na mosala ya nzambe pe bakulutu bazali. Alors, alubi, ezana bakulutu, yo tikino lelo bako respecter. Pas à pas spiritualité bonzambe eza ya ko respecter eza pe na ba o ba abuser déjà eza pe na ba o ba tengami ba ke moi pembeni bazali na bango alors berger na biso na yebité j'espère que vous bien avec Mukuna. Oui, Naébie, c'est un homme de Dieu connu. Un homme de Dieu connu, papa évêque Mukuna. Pona yo incident et comédie papa comédie évêque Mukuna qui nous aime maye na justice okolimbola yango ndenge nini nayebi ke eza mwa pasi mpona bandeko misusu bazolandanga ya omona respirer bongo parce que eza difficile na oyo na koloba bato ebele bacroire mais peuple congolais nayebisa biso eloko moko tolingaka te kopesa toujours satan na raison na esika oyo aza na tort biso nyonso tolandaki makambo wana bien. Je ne prie pas dans la seka et nazoloba lokola mwana nzambe nazoloba lokola mosala nzambe eza na basala nzambe oyo bazokweya eza na basala nzambe oyo bazokweya te me bato nde bazolinga bakweyisa bango na nzela kokosela bango makambo. Alors pona ngai na koloba soki eza ya solo ke évêque Mukuna akweyaki église étant que corps de Christ tobondela pona ye nzambe ayoka ye mawa parce que tant babengi biso église corps de Christ yesu aza mutu biso toza ba parti o etikali moko kozala liboko mususu likolo moko litoi mais boyokanga bandeko soki eza réellement que musala nzambe évêque Mukuna akweyaki yakoki kozala liboko tangu ya zoki yo pe oza likolo pasi oyo ya yoki ekokoma epa na yo. Alors étant que église totika koloba tel asalaki boye tel asalaki boye tolela mawa nzambe mpona bato oyo toyoki basango ya mabe ezala ya solo eza ya lukuta. Donc je ne suis pas là mpona koloba ke akweyaki to akweyaki te mais oyo ngala koloba étant que corps de Christ tangu lisu azoki pasi ekokoma ntina nzoto mobimba malgré za lisu ye moko mutu azoki parce que lisu aza ye moko te aza na matoi aza na mutu aza na maboko aza na makolo pembeni na ye oyo ngala koloba oyo ezolobama mpona évêque Mukuna tobondela nzambe soki ezake musala nzambe akweyaki nzambe ayoka ye mawa mais soki ezake akweyaki te pourquoi koloba makambo oyo toyebi te soki na ko répondre na répondre. Très chers internautes, wana selon papa Glody, berger Glody a lobby été ce qui lit ce qui passe to lit ce ezoki corps du Christ mobimba. Donc nous autres mobimba ezakati na pasi à répondre bino selon ye pona makambo ezokomela papa na biso c'est un papa et o ezokomela évêque na biso Mukuna. Alors papa Glody pardon tokomi na suka ya émission na biso mais na kosenga na yo o pesa biso moi remède moko ya quelques secondes parce que na debi olobaki que église na biso eza malade ezobela siko selon yo mtoza na kati ya boîte remède moko ya moi quelques poussières de secondes là moi kisi moko nini oyo koki kopesa na part na yo pona malade pe ekita. Merci pour la question. Eloko liboso nakoki koloba peut-être que na koloba deux ou trois choses. Eloko liboso nakoki koloba pona église ya Congo tobima na kati ya maladie
il faudrait d'abord tozala na bolingo. Parce que esika o bolingo ezali division ezala musika. Bible zo bisa biso Dieu est amour. Soki ezali na nature oyo nzambe aza nango, nzambe aza bolingo. Mais ye moko nzambe aza bolingo azoloba na biso tel il est, tel nous sommes. Soki nzambe aza bolingo ezosenga tolongwa na kati ya badivision. Basala nzambe oyo tozali kokabwana. Tozokabwana pourquoi? Des fois makambo ezokabola biso epesa nzambe pasi na motema. Ya liboso, il faudrait d'abord bolingo pour na église ya Congo ezala restaurée. Pour l'église à Congo ekende musika. Et deuxième chose, na koloba esengeli basala nzambe tozala na kati ya patience, tozala na patience. Et bela basala nzambe lelo bazoloba bazana ba makiona misusu soka zosala miracle bat bazondi mateza ya nzambe misusu babi ya satana. Alors tozala na patience. Towelela kokende koluka lukate. Totikala na makolo ya Yesu Masia. Yenda zana na makoki ya kopesa biso nguya oyo kosala ke batu bakakola miracle mutazo salate. Tant toza na impatience nde botaka posa ya kokende koluka papa wana kuna kingandi po apesa ba précision na ba message tant ozo sakolo te lila likasa moko na mbebo na yo batu bazoka nzambe menzambe te. Tozela ta nzambe mutabenga kyo ezaki satana te. Mutabenga kyo tant obande ministère ezaki nzambe pourquoi kokoma kolanda satana. Et yasuka na koloba pona église ya Congo. Tous à la restaurer, il faudrait la vie de la sanctification dans la vie des hommes de Dieu. Aujourd'hui, les hommes de Dieu parlent bien, mais pêchent bien aussi. Au moment où Moussala Nzambe a sauté à malamu, mais a soumu karape malamu. Moussala Nzambe a zolo baboe, mais yemoko makambwa salaka, et ça le contraire. Pour n'angana koloba, église à Congo, basala nzambe ya Congo soki toko fandi samana kati ya kobanga nzambe ya malobate mais kobanga nzambe ya misala oyo bat bazomona etamboleli na yo ezosepelisa nzambe elobeli na yo ezosepelisa nzambe. C'est alors que église à Congo ekoza restaurer mama ana pona kosukisa na point oyo ya suka nde na uti koloba la sanctification soko tangi na mukanda ya Proverbe chapitre 26 verset 20. Je pense que Bible lobby ceux qui réveillent à solo ya nzambe ya bomo ekiti na mboka oyo toromona ba miracle ko salama ba kuluna ba kozali susu nde bazebelete. Alors pour na réveil wana eya ezosenga mabaya ezala malamu nzoka mabaya ngonde tope bakoni yango eza basala nzambe oyo tozali esengeli mutu oyo azo se sentir que azali susu na kobanga nzambe te abanda nanu komeka kotala vie na ye abanda kobanga nzambe a vérifier que na ministère na nga soki nazo avancer te ezaka ka pona bandoki te mais quelque part eza pona zandumba natika kindumba naza muyibi natika muyibi naza escroc natika boye nasala ka boye natika boye. C'est alors que tokobika loboko nzambe na kati ya mboka na biso Congo. Faute du bois le feu s'éteint. Pona basala nzambe baza mabe nde église à Congo ezali ko avancer te. Très chers internautes, tokomi na suka ya émission na biso balobi pona basali ya nzambe baza mabe yango nde bolamu pe ezomonana te. Très chers internautes, vous êtes là encore et encore les servadiens et servadiennes na émission Oyoto Bongisela Kibino, les églises et les hommes de Dieu en RDC, plus précisément à Kinshasa. Et je vous rappelle que vous n'êtes pas trompés, vous êtes sur Congo Suisse TV, Bozolanda émission au Malamu pe bolandi yango penza na bokebi penza wana ezala kibongo berger Glody Kidimbu, voilà, berger Glody Kidimbu a symbolé biso penza makambo ndenge yoko kende kasi lelo za mukola suka te poto ya mbaye pe toko yambela bino susu basali ya nzambe pe toko solo la masolo ya ndenge nyonso elongo na bino bana na biso ya Congo Suisse TV balandi na biso. Très chers internautes, je confiance à vous parce que je sais que vous êtes nombreux là où vous êtes en train de suivre cette émission qui est présentée par votre humble servante Anne Servadi. Et vous les servadiens et servadiennes, vous êtes là motomoko bien le boss binomoko boyebi na kolobaye na mwali kukuma muke maître John papa moko bien et caméraman na biso pe ya bien Enoch Mbala sali musala
kitoko oser mido pe azalaki wana énergie toujours makasi ya kosakana te ekelor ngasele mwana moteke donc misapi pembe ntango asala mosala na ye donc tu sens vraiment que mosala ekosalema nango. Très chers internautes, nous vous saluons encore et encore partout ailleurs où vous êtes. Topesi bino mbote et merci na bolandi émission oyo. Bye, à la prochaine.